bonjour, on appelle bino vraiment mbote na kombo na Yesu. Et si quand se zoome bino, et si quand se bozali na monde entier, la rose appelle bino vraiment mbote. Ya mingi, et belé babandaki komi tungisa, et belé babandaki kobenga, la rose okei wapi, ya falon ozoyo kanate, ya falon zomonate, la rose falon TV za ona kaka pona bino, vraiment tozongi musala na biso, tozongi ba activité na biso tozaki te tokendaki moi vacances, ça la rappelle moi bien sengeli kopemi sanzoto. Comme on met ça, tous les moments vacances, on peut se faire tout qui kopema. Vraiment, merci mingi na ba oyo nyonso. Bazali ko benga kaka pona ko encourager nga ki ya ozali ko mona te ya ozali ko yoka na te. Vraiment, merci na pelle na bino nyonso. Merci na bino nyonso bazali ko benga tango nyonso ko encourager Falon, ko encourager la rose pona mosala na ye. Merci mingi na grande sœur na nga lisusu aza na kati ya Paris, Rosette Vodisa Congolo, motema ya Papa Lopez Montini, na kati ya Paris, vraiment bambote mingi, la rose a possible vraiment mbote, tikete nkolo apambola bino, kolo amona bino, na ndenge bozali ko considérer mosala oyo vraiment nzamba mo langa bino apambola langa bino. Merci susu mingi na ba o nyonso, bazali ko tinda bambongo na bango, pona ko sombela bango ba sérum ou ezali ba anti-tache pona ko sena kata mafuta ba vitamine tout ça nyonso ba nyonso bazali ko pesa na confiance bandeko to yebi keza facilité na moto ta mususu monité na moto yo yebité ozuika ta musu contact à partir de mususu to na ndenge kana be mission zali ko leka bozali pe ko benga bozali ko tinda bambongo na bino musika ya ko tinda ka be ko sombela bino mafuta kotoyo ya ko tinda ka bino ba sérum ezali ba anti-tache vraiment eza facilité. Bato mususu to babi mukili oyo ezana makambo ebele moto mususu kotindile mbongo boya kanga na ye telefone mususu pa yembaka ne sur telefone te non babi musala ezali papa na mama musala ba respectaka yango client ba respectaka ye bakokisaka posa ya client vraiment parce que toza sérieux vraiment merci mingi na confiance nyonso ozali kopesa biso toza wana ka pona bino pe boza wana pona ngai yango nazo bakeba papa nyonso bayaya nyonso baleki nyonso bo partager bo partager ka bo like ka bo like ba commentaire na bino ndem tozali kopesa na courage ba commentaire na bino ndem tozali kosala la rose a continuer vraiment musala na ye yango na sengi bino vraiment merci mingi et c'est quand ce soir mes bino. Alors la rose là est bino surprise nini. La rose là me beli bino sous surprise nini. To ba ki tozala ka brancher na la rose Falon TV nde bozo ba surprise ebele ya biloko etali makambo ya po na biloko etali makambo ya santé na biloko bezali naturel eza na biloko te ezali ba chimie o ezali ko bebisa le poso na biso to ezali ko bebisa ba biloko ya kati ya nsoto non tuto baki awa bozo ba surprise makasi bozo biloko kitoko na la rose Falon TV tozana ba surprise ebele tozana ba surprise makasi pe o tozali ko sela soki vraiment mokili zongi lolenge ezalela kito moso mokili zongi lolenge yango ezalaka akoza ba corona nde bokozwa pe biloko mingi ekuta na mboka na biso comme biloko ya tension comme biloko ya bestoma comme biloko ya cancer bokozwa ba biloko nyonso wana comme biloko ya diabète batangawisi pona ba mikongo pasi batangawisi na baki vraiment bolimisanga pona ba papa nyonso papa telemaka te ba biloko nyonso wana vraiment bokozwa yango avec le temps. Mais en attendant tozali ko continuer musana biso na luka makambo opetali loposo vraiment le leng to ko bongisa loposo na biso émission na biso ezaka ka mingi te pona ba mama vraiment nazali ko lelo nazali ko s'adresser sur na ba papa ibele bazali ko lobaka ka makambo ezala ka mingi pona ba mama non eza question ba mama te eza pe question kaka ya bana to ba jeune fille kaka te eza ka émission ba ya basité mais émission ya en général papa mama mama kam tazali na poso te papa pe oza na poso soko lingi mama mona ka toujours kitoko na ndako ba sepela kana yo amona ka yo ka kelenge alula ka yo kana bote na ndinga sepela na yo alors esengeli pe ko bongisa poso na yo ataki papa esengeli pe ko bongisa poso na yo vraiment poso na la propre et la présentable et la kitoko obele kaka na biloko na tirane to lobaki na la rose Falon TV. Alors nini opso to memi na poko na lelo la rose a ele bino sous comme au mesano biloko o ezali bicarbonate toza besoin bicarbonate du sud oyo bicarbonate na biso pona lelo pona mes na biso lelo na kosala mixte na yende ka ko expliquer nini bokoki kosala kati ya bicarbonate oyo toza besoin bicarbonate ne na lakisaki toza besoin ya citron toza besoin citron ya fresh so koza na fresh te même citron mai o bateka na magasin ezali nango ya kosalela vraiment toza sous na besoin ya miel na biso miel to te so sombra na magasin vraiment miel na biso yango yo toza na
posa ya biloko omisato na bandeko oyo bazali na bicarbonate na ndako te mpona biso bana Allemagne na kati ya DM bokoki kosomba Kaiser Natron oyo eza lokola bicarbonate na biso awa ebele mpe basalaka komisala ndako ebele balambelaka yango ebele bayebi yango na bakitoza na bezoka ya 3 biloko oyo na moto aza na bicarbonate du sud te alors tokoza na bezo ya lutu na biso ya mokie oyo aza na lutu ya moko ya boye te problème ezali te ata lutu oyo tomelaka ti ya mokie wana okozwa lutu moko ya bicarbonate otie na kati ya sani na yo ozwi lutu moko ya mai ya citron moke kaka na lutu oyo mpe kaka otie na kati ya sani na yo okozala na lutu ozala na besoin ya lutu moko ya miel otie na kati ya sani na yo vraiment omixe yango malamu esali potopoto ya kitoko nsima nango okopakola yango na kati na elongi na yo na bamaboko na yo awa wana ezali mingi mpona batashe ezali kolongola mingi batashe na bato pe batampo ebeta bango to okoma rouge na elongi vraiment ezali kolongola ezali kosoigner elongi ntango nyonso alors okosala yango 3 fois na semaine mikolo nyonso bando kopakola yango mix na yo oyo vraiment après 3e jour nde okomona résultat malamu okopesanga raison okomona ke po ekokoma olise okomona ke batase bando kolonga malembe ya kozongelaka yango temps en temps osalaka yango chaque fois 3 fois na semaine mpona bato baza na batashe mpona ozomona ke bato batashe bazobengaka kaka mingi bato bapo ezali mi vraiment mwa mingi ya kobeba bazali kobenga bazali komitungisama nini esengeli na sala yango na baki apart baserum ya kotia na kati ya mafuta esengeli na biso mpe topratikaka biloko naturel yango nayeli bino so bicarbonate na poko lelo yango nayeki so na citron yango naye susu na miel baebele mpe bakoki koloba ke ndeti ngai moko navandi awa citron nalingaka yango te parce que citron elingaka ngai te citron eyindisaka ngai mais soki na kati ya mix boye ndeti babicarbonate bamiel la nakoki kosala citron ekosala problème te mais bato mosusu bazalaka so babutu ebimi bango omona azwi ka citron pamba pakoli na elongi vraiment ekoyindisa yo bamosusu oyindisaka bango mais citron mpe akabusaka nde mingi babuton vraiment akendaka koboma bagraisse akendaka koboma mingi babuto ye nyonso oyo ebotaka biso na elongi mais ngai nalingaka yango te ka citron pamba parce que eyindisaka ngai yango lelo nayeki kaka oyo na koexplike nayeki mpona kosala bamix te vraiment oyo la rose ezalaki nango na ngambu na ye lelo yango wana oyo abongisili bino mpona baantitashe wana biki bozala branche papa mama partage ndenge la rose alobaka ntango nyonso komomesa soki oyo yekoli eloko kobombela moninga te yaya partage vraiment partage bisika nyonso bozali bapartage na bino nde ezali kosalanga vraiment bien bopartage donc poso babongisaka yango poso basoka yango propre nde tolataka bilamba na banzoto na biso lolenge mo mpe esenge tobongisa mpo na biso vraiment mbote na ngai lisusu mingi na poko lelo napesi na mon grand frère Serge Nito Disquarette na kati ya Rotterdam mon grand frère talaka yaya yo penza umela na yo sikovana ngwende na yo talaka petite sœur na yo ye azozali kosala mosala mpona yo vraiment mbote ya mingi Serge Nito Disquarette na kati ya Rotterdam na kati ya Hollande vraiment bambote ya mingi La Rose Falon TV epesi yo vraiment mbote bisika nyonso ozali esika nyonso ozwami bino vraiment bambote na bino nyonso vraiment nde nazali koloba bandeko nanga tozala branche bokozwa mikolo ekoya nde tolobaki bokozwa biloko ebele tobosani susu te ke La Rose aza so na boutique na ye oyo azali koteka biloko aloe vera mutu ayebi signification aloe vera ayebi nini oyo aloe vera esalaka na nzoto ya mutu awa mpe anatanda tozwa biloko ya bokoko mutu aza na besoin ya biloko aloe vera mpona suki bacreme ezali nyonso na mpe mpona kolongola batashe bato baposo ebeba bango ezali banduta biloko wana nyonso ezali ya immune system ezali mpona mutu pasi mpona confirmation bino moko boyeba d'Allemagne vraiment mpona bamikongo donc nyonso na mpe na kati ya boutique aloe vera La Rose aza nango vraiment oyo tozali koteka na kati ya boutique na biso aloe vera tobosani bino te vraiment soki bobengi nde tokoki kosolola babi ana kati ya La Rose Falon TV solola basolola yo tosolola na vraiment tozala vraiment bomoko bandeko napesi susu mbote na nga mingi na Papi Chimanga babi mon grand frère Papi Chimanga na kati ya Stuttgart mbote mon grand frère vraiment nzamba pambola yo bandeko frère na biso Papi Chimanga awoti kosala chanson na ye ya kitoko vraiment so bobetika na YouTube Papi Chimanga akobimba wana titre ya nzembo zali bokonzi vraiment nalandaki nzembo wana vraiment nzembo eza kitoko ezali kokolisa kondima na ngai na zo ya part na ngai yo pe linga ozwa part na yo vraiment pena mo grand frère musala kitoko nzamba pambola na musala ozali kosala
chanson zali ko biso te bokonzi yango topesa yango epai na nani ngai napesi bokonzi na ngai epai na Yesu biso topesa bokonzi na biso epai na Yesu oyo ezalaka ke oyo koluka vena pam bokutani mpona nini bokonzi epesami epai na Yesu yaya nanga vraiment chanson kitoko la rose alela fort et si vous allez vraiment merci mingi na chanson na tikete kola pambola bino apambola yo na musalo zali ko sala okende vraiment liboso yona ke bandeko bokota na kati ya YouTube peta papi chimanga bopesi titre bokonzi vraiment boko sepela na nzembo na sali biso zali ko sala musala kitoko pona biso vraiment moyembi na kolo si ko zali mbote ya mingi na pesi sumbote na ngai mingi na Vanessa Makiesa na kati ya Francfort ma copine deki na ngai vraiment mbote ya mingi na Vanessa Makiesa lobiki yemi kolozi pharmacie na ye apo pharmacie na po ezali grande sœur na la Rose Valon TV nde pharmacie na ye pa lobi kotika la simate atake jeune fille mwasi kitoko alobi yepe fala na ba conseil bon ça pour na ye vraiment mbote mingi mbote lisusu na souhaiter joyeux anniversaire à ma grande sœur Étoile Dior ni Champindi ou à quoi que anniversaire est vraiment mbote mingi ya tikete nkolo mona vraiment joyeux anniversaire si vous allez venir fêter journée malamu zamba za nayo akokisa baposa na nyonso vraiment mbote mingi la Rose Valonti et pesio kaka mbote na poko na lelo mbote lisusu mingi na Viena ngai Pepito et Kuba de Milouze vraiment mbote mingi wasasa ka barbecue na kati ya Milouze Pepito Kuba de Milouze vraiment mbote mingi siko kutami oyo petite sœur si yo azali wana azali ko sala mosala na ekaka pona ko sepelisa bino vraiment bandeko pona bandeko nyonso o bazali ko loka agence transfert pona ko tinda bambongo na ngola na kisa c'est un problème parce que ba monogram ezali ba wester ezali ri ezali mais na ngola to ebike to zana ba difficulté belé na bana nyonso na kati allemand na kati bundes vraiment na papa nkosi kosi transfert azali vraiment papa kosi transfert mbote mingi la Rose apesio mbote vraiment ba onso bali ko tinda mbongo na bango na ngola na bandeko na bango nazali ko pesa bino numéro ya papa kosi transfert esika azali numéro na ezali 0774 633 1701 na bandeli lisusu 0774 633 1701 na suka soki bobengi wana bino moko bokozwa papa kosi transfert na kati ya Bundesi na kati ya Allemagne awa ba nyonso bali kotinda bandeko na bango ye azali vraiment wana papa la Rose apesio mbote sikane so zali vraiment merci mingi tikete nkola pambola yo na bi papa bino nyonso bo bon s'appelle pour son bino kaka na ba conseil la Rose Valon TV vraiment ezali ko pesa bino mbote vraiment mbote na ngali susu mingi na mama Dina Kiese na kata Reckling na kata Stuttgart mama Dina Kiese mokonza ba mama ya bane belé ya ba leke belé leki pe ya ba ya belé vraiment mbote mingi mama la Rose alinga kayo la Rose zana yo na yo vraiment ba biso epele na bana nyoso Stuttgart talaka oya bino leki yeyo abimbeli bino na kata Bundes ba mama nyonso ba papa nyonso na kata Allemagne bo soutenir moi na bino lo abimi vraiment merci mingi na bonso bazali ko na biso merci mingi na bonso bazali ko considérer biso bo partager bo liker bo s'abonner les autres ça na kitoko ba commentaire na bino yango zali ko pesa nga courage vraiment mingi na pesa so mbote mingi na suka na mon papouche papouche babi adida kesi na kata Recklinga ozen vraiment mbote mingi na bosani yote vient nga arija kamatambo na kata stute babi ino homme avec de bons comportements vraiment mbote mingi poser ma solo leki no leka muta solo la rola yo azati TV nanga zala kaka umela na ngwende na yo pajo matuba les garçons sexy de pana bogos bogar voilà na rapé moko na ba conseil la Rose Valon TV vraiment ya mbote à partir à Paris vraiment mbote mingi mama Sylvie Tokyo couple Tokyo na kati à Londres na bossa binote vraiment mbote ya mingi ba bisous la Rose elle est là vraiment fort pour partager pour liker pour s'abonner bande ko nyonso bazali na biso longo ko bazali ko sa na biso team nyonso na kati ya sasa ko tozali ko zela babilo ko na bino vraiment merci mingi pe mbote na bino nyonso sika bozali merci to monani bala sima bye bye tikete nkolo amona bino apambola nga bino bo partager bo like bo s'abonner ba bisous ebele merci bye bye.